soki balobi basabona kaka bashene eza nango toyo na biso kolongola mutu te mais toyeka kokota ndeka bofusana kaka tovanda. Donc abonnez-vous massivement balobi na Okapi Cinéma bokuta bagagi ya kafu ya solo sur le moment na Aminata Sopé autrement dit balobi mupende électrique na kati ya Okapi Cinéma donc basabona kaka kokende pa ite awa biso toza ngaki la nanga tokende ko s'abonner na Okapi Cinéma. Okapi Cinéma ça nini ibotami babi bo s'abonner massivement na Okapi Cinéma de makambo babi Okapi Cinéma ba gag émission ba télé-réalité ba film on toujours na Okapi Cinéma babi Okapi Cinéma azuapi Okapi Cinéma nde makambo Okapi Cinéma nde kilelo artiste kopi abi nde nani na bilo nde nini ta image telanga ni na migu na mikano wapi na Okapi Cinéma TV. Abonnez-vous massivement ba tout balingaka ba star na bolinga ba artiste na bilo bolinga botala ba gag congolais bolinga botala ba film donc pour s'abonner massivement et ça remonte parce que OK ka place comment s'abonner au dobiki musapiwana au s'abonner na yo bengaye kuna fi de classe aza awa tani na bimi couleur awa ne image tokos net na film clinique yango eleki pédiatrie autopsie césarienne tosala ngaliema yango clinique yango eleki yana tukende boyibe to banokenda boyi to traiter le toujours il a reçu ce qu'on a non mais tukule ko 17h tito tout continue boye kuna to zo na 17h ngaliema yango clinique eleki tukota nano Maman yemo asisi clinique bande kototeka. Donc tala agité, mais ne pas venir cette zone teka ngwa to salsa. Clinique yango eleki. Yaya, umemaki nini njete wana ya ndungi? Ndungi. Njita ndungi wana na chaki na nini na mtaraga. Mais que yona na kangi na tina poussière. Na tuta tina tina poussière. Bokala yango yo. Clinique eleki. Nani azarubela ezala buibu yata ubukani makuru nyeto tu ajonza sasa nani ato salsa yango iyo kanye clinique eleki ilela clinique eleki clinique bio yango eleki clinique bio yango eleki izanga tunga bokoko yango bokoko apamba ndo zwi lobiko clinique ngaliema bekusha papa belikusa donc même on a parti kuna mpila beke belé na ba clinique ba monkole beto be salisa makambunios beke traiter yaya même on a belé na kuna ndina me yula clinique na be nuzina nonki yana komete okope biso comme fuli biso sa munu pe mukebu na mwe bara soin na munu na hôpital ya Pablo Okito mutema ya Zizi Simba na France Pablo Okito na Zizi Simba na France kona kasi mwani makamna jise kwa makampote ngindie Mamo Liv Stella auti kubota Mamo Liv Stella mebota mwana ya preza seri Sida eva na Brazzaville abuti bon papa buzana malaria wala beto na mwana beto ya suka donc leke na beto ya suka kupi ake na lingundu simple donc yeme komisa ndi bon son meme donc beto vraiment na mo ba problème on anzo akamke rien dire docteur ye wana tulungula kango na besa lisa nayo wana beta kango bui papa elimino ya kuisa buzana siffler wa dans pas sifflant oya za docteur wa siffler malade le ngona nzota muntu ako ja pewe hernie abetika siffler penalty donc ben salon na sous forme siffler yo ba albite maladie grâce docteur pédagogie Ngate pédagogie. Il y a traité la pédagogie dans un accent grave. Accent grave. Bon, ben docteur il y a classe ou bien docteur moi c'est traduit praticien. Beto ke ba docteur ya bio. Ya bio. Beto ko traité na banti. Tout ça li sakana. Moi il faut na biso. Kena pas de peuple. Au moins biso de la science politique. Donc comme ba docteur bio vous na be sala ko traité na bino na pondo limbondo na likayabu. TV Dina bio. Tout ça nyo se zalia wa bio zalia on a kati ton traité. Kasi betu kota na kati mwana kena kati.
ake souffrir vraiment na lingondo na non lingondo yo mto traité ma frère yeba lingo nanga comme na niveau ntaba bien bon pina même mon andi yo me comme boss ya meme ah meme yo tout ça bien ah fais ça frère ndi mo ya biso ba OK et puis d'autres canons même tout lungulango na tata lingo na niveau cheval aya ça que canons même bantangu comment tu moi élastique bozana moi chaza na miom miam eh papa inki te azo ko sala sey d'accord yezana ya yezana papa baninga bakota bakimariye na babale na bango kovandela kaka bato aba rouge rouge j'ai regretté comme ça nomoni couleur rouge eza pas rouge nini ko ngako tikizengi nalati blé afi mose bongo yesko senye nanga bakangolaka bandeko famille kibukila ata beto ebelisa muntu ba débat inutile kizengi nyama ayi sango nalati rouge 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 na bien munde ezali fo kolukosombele bakisi wana moni katindaki déjà non zoko pesa bakisi mutu na njere ebouge sous mais baba docteur yayi s'il te plaît baraka baba yandi ver naloba yandi mutu na lingundu ver ah yete leke na betu mama poussa ko zolo mama ya ba yo yaka yete pale oyenga kobenga abenga kobeto pana biso ke bakanga na beta Bobo. Wana beta kibaya moko zedi ana ya da beti ana wana mwana donc betre tampi bato usala bato maladi combien na bakana mkolana ngana beti mama moko atimoda ni moda basa combien bato maladi ya sawa ve muta maladi ke mosi maladi ya grave ningundu yande na maladi mosi ya kacha cerveau afimoda aye awa temi na porta lanje na mabanga papa oya munene yo ke bakana ke banange ya imbécile nyama papa ngana beti yena maka yaka mwana docteur omoni biso na na simba te na muta Congo central biso za ba docteur ya Congo central na tena philosophie na yo na teto na ndika ngai c'est la vérité nyama na plan fini sa famille docteur pardon bolimbisi muta bene za wapi asa wapi bantu yame kuisa sabo traiter nani copie osuma mwana boy lutaka na nzela boy ba docteur ambulant ça va ça na kuya Kwa mne boza mne na sa na lubia boza da tambila babo kosa betu babo dans une salle de garantie si là mama omoni biso ngai na ye omoni famille ya Damien Mandondo Colotaire na France na Saint-Étienne azaki na mutu aza kubela eloko wana biso na ye mutu traita yango ali buzala kan ndeko na ngai kaka basi tala bibumbele tampi ya musonga ben donc ya meme soki asalaka mama bato nini avandela ye charge neti ile na libote na ye takifunda osoni ezobazoba garçon simba ndi kuna sans charisme lingundu yango yo tuisa ni ngolo eza opese combien yo pese chay malembe Vanda basi bien te bota pota mukongo ndingundu nani ya yo pese 48 kilos yo boso dibanga ya boy sala pompage nana papa telema malembi sima nini sina mmoja docteur Tito oui o izangamba te asina foto yuka na son nango ava utrete fo yuka son eza na son ibayokaka son utrete no sala musala boy yo boso kana voka ke ya kuyumuka avant basala ngwe papa ofana mini na bla no basala nzambi bongo banani zobazoba nani nasala nanu test basi atete ça va ndeko na nga mwasi ekomeli déjà bonso avocat yo dana terre ou sadiste papa atinta mibolika minzani na ngai olobeza combien de kilos 48 nani papa za problème te toza ba docteur mais poids eleki poids eleki boluka mutu na famille apaso lango bosala vivre frais oyo niveau na biso te boluka mutu afamille te tolango bosala vivre frais bongo yo le toliaki mabumu eyaka mabumu te yaka mpe biloko bele boliaka oyo nake vivre frais mabumu oyo mabumu te jila pawa komo finganga kalana tozalaka na muta mabuma ngombe na babulaki ya ngombe azalaka komema poids lourd toyibi te bandeka botie komo soki eza kobwakela ye soki ozotuni mpe bapeta solo bapete obie toke pasoloka na kapela papa sanaki na kapela angulu nakopasolo nakoteka baba na banda na ye kala Yesu nayebi nzambe nini oyo nga nasalelaka tobanda na ye kala Yesu napesa ye
Allô? Oui, bonjour. Ata yo moko banana nda obenga yo oyamba téléphone te esko elakisi ni te yo expliquer nga ka eloko elakisi te Jacques tozala batu conscience non ezosala très bien so boyeke ya bapene nanga otanga message nanga na WhatsApp message nanga otangaki ou pas ngam na komelaki message siko non naboyi na pamidi ya 14h Jacques naboyi conscience no yebi bien ke ngandi naza bona sana ndako libala naza femme mariée na vana na mobali nanga alors biloko yo limoke nanga na esimba tata muke na okota ndeli ata yo moko yo moko ke ça sens te akobota na sois minute ya yebi ke ça minute ce qu'on a l'autre vomina no vita kolukena na problème te adona okere yo no mo eso mutolo lo we beti c'est bon non sona yo sur le téléphone to bana na buto sandi c'est bon on rappelle non sona Thérèse na biso et sali nini non sona moi na biso non rappeler yo nazo bingwa bandi liboma natongo tosola olobaki nini na tongo so 6h 7h 8h 9h okende na hôpital ya bapapa kuna na oya onatra siko ti siko yo za kakawa so na banjo loba le batu msuba zo banjo kotela yo donc ndo tia suki ndenge moko mona yo comme tourmi mbali na mibali siko bébé attends oza na ni na problème de santé bébé faut yo rappel souci oya nzoto na omoko so ki ngomenga so na obela na ndima kuna la na hôpital bona bima mutu nga na ka bongo so ko to hôpital faut bien ba te yo bongi so ki to la na butu olale wa na tongo courage chombo zo sula na mono kuna okuna obisata 100 francs kuna na obisata 100 francs kuna 100 francs po papa tanga kufi tellement sali mingi na onatra biso beto na liste niveau na ngozo mona de jeune logo nga na ndimi bilamba papa akufela na lata yango na opesa d'espoir te un jour na goza la pe gestion na mutu eza déjà informatique internationale siko na mono kuna amunoso yozo ganga na solution no eza ya santé na yo Lox. Donc, en fait, on s'en foutait nanga ou quoi? Na s'en foutait nani? On s'en foutait nanga parce que on loba nanga kutu non à répondre mais aux yeux côté on a complexé. Mobile a gagné mot français bimite. Yo ça ko kito misi mot français pour aller. Yo lenga na classe yo na lobango ngaso na zwa na chona ndako. Na minimiza nanga yo kaka. Façon nga na tangela na ko chona ndako. Na fona ta DG mo ya souhaiter une telle moi ba moi ça yewana po gestion na place. C'est les formations ensemble. Ngai oma livanium wana prof ya liboso na livanium eza noko na biso. Nga siko na zaki adjoint. Ngande kutu na regretta ba classe na ngani suna tangi kenda pamba kenda perte feli. Yeba sauver la fo. Fa kina vana na mobali moko bo oza intellectuel. Makasi. Mais yo sikoyo au déborda, au leka arrêt, ya batu batanga. Kana DG na campus ya. Na DG na campus. Ti obosani ba DG. Na DG na campus. Na tangi na bato minene ezaka reconnaissance na mbogo ndezate ndena bimibo na so résultat DG logo anga na ngam na somela ko ba carton o cha nini na muta ko logo eza kanga munoko na yo combien de fois oyo beti histoire libala a o so sali yango ngaka yaka to vanda nengai o yaka yo moko ngam na benga ka yo yemo muto yaka o yena ba valise na yo ale ngai na oza sina ngela pas biso ba no yo la nanga tongo midi poka 6h yo tema la porte 22h yo tema la porte na comment on la ba reta pour na yo nanani pour na yo forêt kutu mukolo muto asala ba succès abeta ba zeniti 4 fois atuna na ya ube yo ya yo c'est l'avantage na yo o miyeli allez na la samba to vandite ba cheke ba beti mapoko concert katani na kuto na hôpital na kuto na hôpital limbala peso ezate na olongo lango pété ninango oyo moi ça si baba na yo na ndeni ba obale le okomi comme belé o kitate kita petalo 500 na 300 ba oswa donc pesa te faute na ngamo kote faute na ngamo comme welisa so na yo kaka ta ba yawe mabanza garçon noir
so nayoka kata ba César Pachoti mais na sala mambo te buzoba ndengai merci toyoki makambo lobi mais est-ce que vous avez famille na Mami Ndombe? Mami Ndombe oyo andiko Babi Ndombe bana Ndombe peto bana Ndombe bona bana ndoko na biso ah ouais mais c'est que vous faites ça va docteur maman kana yo kobanga te docteur ebi na yoki ka bozo tambola en tout cas na mona bino ko ba Jésus biso hôpital ambulant omoni hôpital ya bio biso Scobio et tambola na nzela pono mobali no aza non mobali na ngabimaki OK maman omoni yo zarango oh docteur Tito Pika Monedita papa ngapi makambo ebele non salango moi chouchou parce que na lo bana bino ka vérité en fait mobali nanga on avant année en fait a habité où ils ont makambo so ekomi libanda ebika biso ba jeune fille notre tondité ko bora bora misu libanda et comme il na libanda oye libanda mona libanda minyuzo na libanda donc t'as chiffré follow fait follow au gagner na follow also esalami ka bosi na comme ko se protéger mbala moko ici non allez pas quand même bien ça ni comment ça tu les casses moi na jamais bé c'est que ngobo tamwa moi so ba tsaki bale ma passe OK on a médecine ba benga mo écouteur moi oyo ka mwana oyo ka mwana oyo ujwa kota shiko na ndako jwa oyo oyo fungula oyoki ele la kwa babisa transport fungula naza na pompe papa dila te ya biso pompe te ozi yango ozi mulongozi ya biso babaka te ozi pena mulongozi osala kolo beta site okale site na position obaki mulongozi otie oyo babenga yango lubrifiant kurate yango te benga na mwana na libumu na yebisio tamtuwe guti moko te guti moko obala misuba ila mama bipotie yango fo guti moko na miso kota amani to sala pa ya mwasi ya Ben Olondo zelo umona ye mega ndam bitu sa ndemwa ngabota bana ngane bota bana nef ngaba mna bota ba Naka tellement. Neba, Kenda, Katuka, Vaika, Bim, Maman to sabe la paix. Ibini. Ça je bon, pas sur mon salaire. Bah je me suis donné mais ça mais ozumo na mboko za passe. Bato msuba olu kama bota mais bato msuba olongo. Président ZZ Zidane ya Mamo Liv Stella ba boti bébé qui toko na France. Titika Dima Mobutu. Ozomona Titika Dima. Omoni Zoé Matoko ba grand réalisateur mboko. Yaya. Na yibishiyo. Mbote na beto banso. Papa. Tolo na mutuzemi wosana nani? Isinga kimi. Wosana nani? Logs. Blue zawana. Ba papa ke salanjao. Ogi mamudi balongo la senga. Mama matala. Yes. Landris Kram songa ma bana raison. Landris Kram songa muba makambo nyoto tuya ba papa ya me mudu takana bosa bo vana pipa na mungu. Ba pa bino kuna. Ba ki pa na biso kuna. Mukolo she kanga munoko. Bobo traité lingundu a coupir. Ya coupir. Ba ma ya traité. Bobo banda coupir. Papa ke tuba. Papa ke tuba. Traité mutu wana kati na toujours sur la suite. Papa, fana na longolo lingundu. Ya muke na place nzambi ko jaka déjà. Bescro. C'est comme qu'il Ben vana pipa Landis Kram kuna Landis Kram. Babidi. Ah, Babidi. Kota kuna papa. Mwata boti. Papa, foko moi na joie. Papa, kabe mesa kimba na kota kuna. Simba kuna. Simba ta bouger. Papa, yaya. Tena ta bouger. Papa, mpesi nini? Asani. Mutano ngisi. Nani? Yam to bando ba mama longa sele. Ngala kuna yako tala ye. Zeba. Kokota duti beta Google, kota Google. Andeni. Kota Google we manana. Andeni papa.
Ah ba black tiens. On a moi si na ngai. Moi na ben joint. Papa c'est tout ngia penza. Papa za bona. Zala. Ah mon ana benga. Na chakala na ye. Na nani? Na chakala ya mama. Binga la ndeskrama. Allez. Zambi na moun. Papa. Donc il semble la peine il aurait un jour au Kangama. On va pas bien dans l'histoire. Au Kangami déjà. On peut essayer à mal. Laisse-moi écouter. Papa non, bête ma bête. Il y a pas quantité de l'ambition. Moi ça me toi. C'est là non, c'est là. Papa. Kama buta na nini ke? Allô, Aminata. La police is away. Na biboy. Kende na kwa na biso wana. La police. Ba policier na yaka na bango. Papa oh. Papa nana kana biso na kana. Encourager. Si tu veux pas police. Yaka na bango. Na kata nda kwa. Sushati zalia. Sucette ya. Momo de souciat. Momo de souciat. Oh papa j'aime La donna. Ah oui. Lax. Papa akengbono Vous faites ça de bête ya. Papa ça fait ta roukati. Papa ni singa ngana sai lo. Bobenga mo. Kibe zalibana. Kibe libana. Kendo tela solo kuna. Kendo tela. Tokete, jinga tokete. Bobenga mo. Bobenga mo. Papa, ben si ma bébé na pas même si ngeka na moto ka. On peut pas que ça besco. Okay. Beba ka. Okay. Papa. Oh yeah. Papa, on tombe là pour la Pentagone. Action. Ringo ndio mtu traité. Ma frère, il y a comme un niveau de tabac bien, normal. Jamais. Même. Ça tourne. Action. Oh, pas de bruit. Oh. Pardon. Betre trampi bato. Vous avez la maladie combien dans le bout de Bébé na dingundu. Na zoksiale bana na mga kapti ba yo kota dito. Eza ntabate. Action. Voilà. Ça tourne. Action. Car pour l'équipe. Bon, le cas où tu n'as famille pas, sur l'angle, ça la vivre fait. Pardon. Action. Bon, le mec, combien de kilos? 48. Oui, niveau de sauté. Bon, le cas où tu as famille tête, sur l'angle, ça la vivre fait. Bon, il y aura les toliers qui m'a boumé. Et il y a ma boumé, il y a ou bien que parce que le gars n'a pas là. Papa, ça n'a qu'il n'a pas. Non, parce que là on t'est comme maman. Okay. Papa. Papa. On tombe là pour la Pentagone. Mais ça faut le tirer wenge. Bon t'as les Titanic. C'est quoi on met ta site au plus il. Après ça.